Écart eza na musique mpe, écart eza. Selon yo. Tomona yango mpe babiloko oyo eza YouTube. Kutu na comprend te, Congo tokomobeta musique ya YouTube ou comment tokomobeta musique ya vie, mpo eya na bato mosusu babetaka musique soki ekokisika 1 million de vie. Na fete. Na fete, mais le bakala ebwinga ebima, bapentagone bakibwisa pimpa, badroit chemin ekanga mokili oyo eyaki makambo ba YouTube te. C'est-à-dire bato batikaka komélangeaka, kokomparaka musique ya Innocent na musique ya Fally, parce que d'abord babeta na musique moko te. Innocent babeta musique moko ezaka facile, bape na kobeta yango nakoti na studio, bosalelanga programmation ya boye, pa nazwi nzembo mama papapapapapapa, olandaki nga na ndako, chéri, naboyaki nanga kofongwama fongwama, oboyi na créé kaka baécrit. Mais ce que moto abeta barumba dada wana Congo a musique eza rumba, soki moto abeta ba 10 rumba ezwi bagénérique ezwaka, bokomparaka te. Bainnocent ba baartiste na biso aza musicien, abwaki Robino Mundibu, bokoki mpe déplique na kati. Mais eza problème ya minutage quand même. Ok, okobwaka bango ata na minutage, ata na basebe na bango te, mais ata na dédicace. Donc nayebi te kolia mpe suki na ti te, peut-être aza na baprojet ya mosusu mpe akotia bango na kati. Donc par là kaka, moi je voulais dire que quand tu dis je suis saint ou je suis moupe ou je suis parfait, il faut mpe ezala bongo, ezala te ke boye tokomona nzambala ya basango, me na kati fourchette, mbeli, gp, grenade. Donc mais na libanda botieli biso meme. Donc so eza slogan ya bien, ye moko aza exemplaire, bafanatike bakolanda na bango mao. Mais amoni silence oyo ozwi, ata baintoxiqué, osala droit de réponse. Nga na part na nga, na oyebi biso kosala yango te, parce que celui qui s'explique s'accuse. Nga na olinga ogarder silence wana nde balobaka na Bible: gardez silence et moi je combattrai pour vous. Gardez silence wana oyo déjà vi alobi, alobi oyo déjà epanzani, epanzani. Yo soki oza coupable te wana, innocente, kanga silence, garde bande na yo, korépondre ve na eloko te, mpo aza kaka papa ya mwana yo. Mpona bapara baobendana, etraumatisaka mpe mwana, po bamasi na bana obenga, mais Andy Star, mais ta papa na bino, mama bino baofinga na bandoki, boza kotraumatize espoir mwana. Fabrice ya mabe alabe alale bakula tuna ye bayaya ntango aza nanu na bomoi. Ici, c'est 3 jours Air Force One, l'avion du maître. Mais c'est mon père. Eh, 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 biso nyonso totala awa, tosabonner massivement na Dada International TV, hein? Dada International TV, tosabonner massivement. Yo olingaka ba makambo ya bien awa, polémique eyalaka te awa. Mon père Fabrice ya mabe alabe alale bakula. Salut partout où vous nous suivez, nous sommes sur Dada International Télévision, le choix de l'excellence. Avec votre âme, la servante, la femme à plusieurs options. Dada International, je vous salue partout, partout. Bino nyonso bolinga, biso bino nyonso, pesa biso confiance. Des gros bisous na bino tous vous abonner massivement. Donc merci beaucoup à Christian derrière la caméra pour les images, pourquoi pas à Jonathan Zouzi aussi. Ah, bateau toujours travailler na bango en collaboration. Je te salue là où tu es. Je dis un grand merci à le seul vieux qui me reste, Tarou Samba, 10 sur 10. Ah, oui, quand autant des actions 10 sur 10, c'est un makasi. Donc avec lui, ils ont toujours essayé. Tarou Samba, je te salue en direct de Panama. Aujourd'hui, je suis avec Kaluji Papa Bosolo. Bato ebele bayebaka na ministre ya ranking, ecréa mpe bapolémique, ecréa baproblème. Aujourd'hui aza Papa Bosolo, il dure tout sauf rien, abomba lisu eloko te. Aza comédien kota bamission omoni, aza analyste. Donc lelo, comme nous sommes là, toyosolola na ye de tout ce qui se passe dans des réseaux sociaux, parce que lelo eza nde internet, nyonso oyo ezoleka na internet nde lelo oyo tokosolola na Kaluji. Donc sans plus tarder, Christian déjà na autorisation na yo soki okofunga déjà baza invité na nga. Napesi merci ebele na bato nyonso balingaka Dada International Télévision. Donc restez toujours branchés. Kaludji, Papa Bosolo, bonjour. Bonjour. Dada International, moto longoli borot. Pour nous honorer déjà ba ba internautes nyonso et na ba abonnés nyonso oyo balingaka Dada TV International là. Donc bonjour, bonsoir, on va parler, boyebi déjà que Kaludji est ministre ya ranking, autrement dit Papa Bosolo. Ouais. Okolonga ranking. Donc, na bato balingaka ranking, naza na bango. Na bato balingaka vérité sauf rien, toza na bango. Donc là, je profite directement pour dédier cette belle émission na ba fanatique na nga tout. Na ba vieux na nga, na ba sœur na nga, na ba mère na nga. À l'occurrence, ya maman Eve ba solution, na mobali na ye kumu ya pape. Donc bosana te kitata de Bundes. Espoir asuka. Tokobosana te Antonio Fonseca de Bundes pe motema ya Vanessa. Et kaka na kati ya Bundes wana napesi poupée, poupée véritable ya kombo. Moto abanda makambo ba poupée wana. Poupée la fille élégance motema ya J na W. C'est comme nous boluka J W la sini. Donc poupée la fille élégance na Bundes topesi mbote maman na Zion na Belgique et puis topesa BBC Lukamba fille à Banque Suisse. Alors pour clôturer, là Nathalie na moni maman na corpulence ya Nathalie Capitan. Nathalie Capitan, je te salue, donc je suis avec Kalou. Ma fille a trop bon mais mais à Kananga motema. Zalo ka no zalaka Nathalie. Calme kaka ya mokile finga na onka. Kaludji omona na tende. Poka babi bobi malibanda te. Yango yo pozo mona na te. Bozo kana te omona na te c'est quoi? Obi mi libanda boye ndeni. Babi bobi malibanda te libanda makambo eza bino pe mokili. Libanda Kaludji libanda. Natela. Otela. Mimi souki na nga. Otela. Non, avec Kaludji c'est toujours comme ça. Mais babi bobi malibanda te. Libanda na mona eloko te. Oh, libanda na zo mona eloko te. Moto yango abita libanda te, ye moko libanda. Ah libanda, bi donc. Ta ko na mona libanga, ta libanga ngona. Na mona libanga. Libanga libanga. Merci mwana. To pese mbote. Na mona pe zela. Ay allo allo ya Fally du Cap. Allo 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 allo. Dans libanda na bezali ka. Libanga, na mona libanga libanda na mona. Allo allo téléphone. Après bientôt c'est pas sorcier. Quand c'est pas sorcier va sortir. Libanda no moni olandinga te. Olandinga na yana. Ya innocent. Te faut olandaka te. Ah. Nous déjà comme on est surtout la nene ni. Tu dis c'est pour eh non non innocent. Pas tout na sali boy. Il faut déjà arrête. Innocent. Faut olanda boy faut kanga ko libanda ngo. Après on est là. Eh te pour le petit grand na nga innocent. Ah, ils sont coupables, t'es non, non, innocent. Ah, dis-nous, tu es coupable. Oh, t'es non, non, non. Donc, tu vas libanda, t'es donc libanda, c'est merci moi na et du cap la Donc, je comprends bien que libanda et l'eau dans la route. Libanda na moni biloko mibale. Voilà. Na anga okende na nga libanda na moni ka deux biloko hein. Anga kantika po ba bike, obima libanda te. Yango pe bino biso libanda eloko. Muto muto libanda libanda bo bima te. Yo za na moni pe libanda ko te. Ami retiré. Reculer pour mieux sauter. Ah. Album là on sala mikolo. Reculer pour mieux sauter. C'est pas ce qui arrive. Vraiment, ministre Rankin, Kaludji Boni. Ouais. Internet, c'est toujours mon cas du jour au jour. Tout est dans l'actualité. C'est qui est innocent, Innoss'B, c'est notre frère, c'est un C'est notre Congolais jeune aussi. frère. Jeune, hein, notre jeune frère aussi. Topé Sissou, merci. Bambo Tebele, na artiste congolais, nyonso, partout dans le monde entier, Ferrigo, là, je te salue. Enfin, pour pas dire cap, le king, je te salue, innocent, Gaz Mawe, tout, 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 biso, tout, rana, pour la polémique, tout, tout, juste pour ça, ça, là. La question, ils allaient, biso, ba réponse, ils ont ba invité, na biso, tout dépend, na moto, mtaza, na opinion, na ye, ya opé ça. Donc, to kondi, misa, moto, te, to, alobe, la kara, moto. Yango, le lot, on est au souverain, yo, concernant clip, ya ndeko na biso, oyo ezosala succès, oyo ezocréer rage, je ne sais pas pourquoi bato balingi kaka esala polémique oyo ezosala du jour au jour, hein, na internet. Ndeko na biso innocent na kati ya nzembo na ye olandi alobi bitumba ya banzoko. Bitumba ya batigre, bitumba ya banyama, bandeke bakotaka te, ecréer polémique. Kata dose na clip tomoni lisusu asali Tchaku atie ye na kata cage, akangi ye, donc akangi ye mpenza, akangi na kadena. Nayebi te, Kalonji ministre wana, sikoyo tokende na bosolo to tokende na ndenge ya te na bosolo? Ah, tokende na bosolo. Donc na bosolo, déjà sur le plan artistique, tolobaki c'est notre jeune frère. Voilà. Aosala musique na ye bien, aza mpe koinnove, aocréer mpe, parce que musique mpe clip, hein, etambola mpe na mwa scénario, hein. Voilà, na scénario, c'est na mwa scénario na ye, c'est-à-dire pour kaka e attirer ba bafanatique na ye, e attirer bato bainteresaka na musique na ye, ke leader na biso abimisi eloko moko boye, eza na basuspense oyo olobi na kati wana. E kote moko tomoni mpo liboso asaka taba, atie couronne. Voilà, c'est ça. Et donc lelo toyoki asali, akangeli Tchaku Tchaku na kati ya parler, babenga nini? Na mwa na bar wana, na cage ya Tchaku. Et puis alobi lisusu alobi susu bitumba batigre. Ye moko ayebi makambo ndenge aloba. Akotaka te. Ye moko ayebi makambo alobi, po musique ekendaka mpe na slogan na kati, eh. Voilà, c'est ça. Mwa eloko moko boye, ndenge Likapa aloba mpe na nzembo moko, ndeka asengi nyoka, nini, nzoko asengi nyoka pardon. Allez-y comprendre. Donc c'est à dire artiste alobaka parce que edépendre na ezweli oyo peuple akozwa, oyo bamélomane bakozwa. Voilà, kozwa oyo yo olobi wana edépendre na peuple ndenge ezozwa. Apparemment bato mosusu bainterpréter mabe en disant que ndeke wana oyo ye azoloba na bitumba ya banzoko to ya batigre, ndeke akotaka te, il parle ya aigle. Quand on parle de aigle na minute oyo, na ndenge ya musique, tomona Dicap la Merveille et puis cage wana. Bon, na cage wana eza analyse juste. Ah, tozosala. Eza analyse, hein. Ndenge bato mpe tozomona nde na réseaux sociaux magie ya makambo yango ezokende. Ale tomoni su cage wana, je n'ai pas compris lokola atie Tchaku. So ezalaki aigle plutôt, tokoka olobaki eza Fally, mais eza Tchaku batie Chance. wana, mais bato bazointerpréter kaka ke eza Fally Ipupa. Donc. Yo ke tant que soldat mpe motu mpe artiste musicien d'abord congolais, analyste oyo asala makambo, aloba makambo oyo eza na nzela na bosolo nyonso, ministre esu ya rancune, okoloba nini mpona yango? Est ce que il faut kaka Fally Ipupa azala na rancune na Innocent oyo tomonaka lobi Fally azwaka ye lokola mwana, apesaka ye mbote? Déjà Mela Soyi, déjà na âge écart eza, na musique mpe écart eza. Selon yo. Tomona yango mpe Te po bato baoloba. Babiloko oyo Lelo déjà oyebi ke Innocent 2 millions déjà. Eza YouTube kutu na comprend te. Congo tokomobeta musique ya YouTube ou comment tokomobeta musique ya vie, mpo eya na bato mosusu babetaka musique so ekokisika 1 million de vie na fete. Na fete, mais le bakala ebwinga ebima, bapentagone bakibwisa pimpa, badroit chemin, hein? Ekanga mokili oyo eyaki makambo ba YouTube te. C'est-à-dire bato batikaka komélangeaka, kokomparaka musique ya Innocent na musique ya Ya Fally Fally. Ipupa. Parce que d'abord babeta na musique moko te. C'est ça. Innocent babeta musique moko ezalaka facile, bape na kobeta yango nakoti na studio, bosalelanga programmation ya boye, pa nazwi nzembo mama papapapapapapa, olandaki nga na ndako, chéri, naboyaki na nga kofongwama fongwama, oboyi na créé kaka baécrit. Mais ce comment moto abeta barumba dada wana Congo a musique eza rumba, soki moto abeta ba 10 rumba, ezwi bagénérique, ezwaka. Bokomparaka te, bainnocent ba baartiste na biso. Voilà. Musique azosala eza musique ya afrobeat, ba yango afro, baafrobeat wana eza musique ya bapapapapapa, après esili, ekendaka mosika vraiment te. Donc Yo pe, bapesa yo. kasi bozongo kaka makambo Babina oti lelo, hein. Eza musique. Mais musique ya mabe ezalaka te. Voilà. Donc eza musique eza agréable à l'oreille, atie babeat ne mpe ya bien, bato babina. Mais ce que comparaison artistiquement parlant, bosala yango te, mpo na ye moko Innocent so aza conscient, aoboya na ye Que ke bokoki kokomparaka nga na Fally te. Tozongi na analyse, olobi makambo ya Tchaku. Na bitumba Aigle, soki azalaki vraiment conscient na makambo asalaka, ke ngai naza adversaire neti ya Fally, alokela soma aigle, tanga sikoyo aigle, le ta tie Tchaku atie da niveau na ye. Donc il faut comprendre que yaka na niveau ya ba tchaku, akokanga ne tchaku eh, facile. Ba tchaku eza lokola ba nani, ba Fabulous, ba tchaku na yaka kokanga facile, eza ba barebo, bango te. Pas comment da mwa keba, ayebi ba, ayebi ba tchaku akokanga facile, mais aigle aza déjà, donc ndeke moko eyaka likolo ti obetaka flèche ekóma te. Soki okanga aigle, il faut que amona mpe likolo ti olingo obeta ye. Amoni yo déjà, okikaki na hélicoptère, ozwa hélicoptère po tie, obwaki filet, donc eko akoka te. Donc bomoni baki, botika na bino nga, botala nga comparaison na aigle te. Niveau na ngai yango, bafa na ngai, niveau na ngai ya musique yango oyo wana, conception na ngai. Selon conception na mpona okata débat wana, donc aigle ya Innocent eza donc tchaku. Niveau na ye aza en mesure ya kokanga tchaku, atia ye na cage. Ya olata ntaba couronne. Aza na niveau ya kokanga taba atie. Comprendre jamais, papa chéri akobeta musique, akobooste mpona beyazo de game ebeta na mboka oyo, basante touché, baclin d'œil, baboostaka, baboostaka banzembo wana te. Mais lelo eza na mitu na biso tout, mais bamusique ya kobooste wana eyaka mpe esilaka avant. Neti soki ocontredire nga, eza ebele. Soki olamata point ekenda wapi? Banzembo lokola ba Sokola mata coin. Mais esilaka mbala moko ti eza babiloko ebeta makasi mpe eleki, eza batianu boye, epesi ebooste te. Biso tobooste te, to na studio, to na studio, to na studio topréparé. C'est pas sorcier. Et puis naloba kaka te mpona Ibra, naloba mpona Ibra te. Je dis ça, je dis ça au nom de tous les artistes, musiciens ou comédiens. Œuvre baboosta yango te, ozo comprendre? Wana ozo komilingisa na makasi, c'est bien bon o se faire remarquable, bamona yo, mais ce que ogagné nini na retour po mbongo na moko yango osombeli bavues na, c'est-à-dire YouTube a bénéficié. Voilà. Yo kaka nakangi mokili, nakangi mokili. Mais na sala 2 millions de 2 millions de vues wana ya Innocent. Tielanga Fally Ipupa na Martyr. Tielanga Innoss'B ye moko na Tata Raphaël. Après tout ça, comparaison ba plein. Ça n'engage que Kaluji, ministre à Ranki. Donc, papa Bosolo, donc artiste balongola équivoque wana ke nabeta musique nanga so ebeti 1 million de vues. Eza nango mpona baartiste te, komi nde kaka biso toloba kaka biso. Badiamant wana balobela yango te. Badiamant wana, bato wana nati balobela makambo te ke nasali 1 million de vues, nasali 2 millions de vues na YouTube. Balobela yango te, balekango kala, babetaka bamilliard. Mais awa kaka tosutukelaka po fali tosutukela mwa bato pamba. Toza confiné na badéconfiné biso te, makambo tokomeka ocheke mutu boye, toza confiné, osala tosutukelaka makambo, tosutukelaka makambo biso na mo lokola confiné na déconfiné, komi lokola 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 lix na Congo taka ewumeli po déconfiné biso, koma wasepela na kombango. Vraiment. Ezalaki nango mpe te. Vraiment, ministre Rankin Kaluji, je sais que c'est Donc baartiste balongola équivoque wana ya kobooste, ya kobeta musique, ya kobooste, non. Œuvre, il faut motoki na yo ebimi, après retour nango mpo okotisi. Donc Fally, Ferre Gola na esprit wana ya Wenge, booster ya musique te. C'est ministre Kaluji, merci beaucoup. Je sais que cette émission fait énormément plaisir. Na bato nyonso balingaka la bonne musique, bato nyonso balingaka bato balobara bien. Donc, hein, mon vieux, le seul vieux, hein, mon vieux Tarou Samba, 10 sur 10, je te salue. En direct de Paris, Angelou Central, Yakaseka Songo, Karine Manesa, je te salue. Ma grande famille, ma maman chérie, mère Top Kilo, Mboka, moi ça génération. Je salue aussi mon vieux Gino Lia qui a Gino Lia qui, je te salue là. Et Félix, je vais Félix Tyson de ma forme. Il vient à l'Arabie fort. Là, Gino Liak, namoni mama mpe nanga Félix Tyson, moto akenda poto 32 000 fois. Forme nde forme. Donc na vi na ngai nandimaka de bato na bilamba. José de Londres, sida ya bilele, evi nanga Félix Tyson oyo abandela bilamba te. Voilà. Ministre Rankin, attitude du mon pays. Toujours toi adapté yango parce que alors bon, eza slogan, hein, eza titre ya frère na biso mpe Oyo aza mpe papa na bino na place Ibrator mpe ya bimela. Donc attitude mo mpe to adapte barancune, bainsulte oyo ezolongwa epa bamusicien. Ekomi lokola bamusicien baza bainnocent, ekomi lokola bagueur oyo bachroniqueur lelo bakomi kopona ngambu na ngambu. Qu'est-ce que tu peux dire par rapport à ça? Est-ce que lelo polémique na musique, tu crois que soki ba polémique esili, musique ekoavance, ou bien te polémique ezo aider musique na biso mpe d'autre part eza nango bien ndenge moto ya motu aza na mopanzi na ye? Bon, attitude mo mpe d'abord. Non, nakenda na polémique. Tokende na attitude mo mpe po tokende bien, po tobandi nde wana attitude wana. Kozala mo mpenza loto asango. Omoni likongo aza na français, oyebi yango, likongo aza na français, oyebi akokisaka soki loba point likongo aza na français la montre religieuse. Mpo ani bapesa ye komba la montre religieuse? Mpo azalaka boye, likongo azalaka boye. Azala boye, azala boye, ya bapesa ye kombo. Ozoma classe mo tokende na Saint Théophile. Donc c'est-à-dire azala boye mpona, mpo azalaka boye, aza trop saint, ya bapesa ye kombo na français la montre religieuse. Mais biso bacongolais to bakoko na biso babeti moto bato nyama bato likwanga nzala. Mais na français mindele bayebi ke position na wana eza attitude ya ba, donc ya ba saint. Voilà, ya ba saint plutôt. Donc là ozoloba slogan, so oza leader, leader ya opinion, là ozobimisa slogan, yo moko mpe il faut ozala exemplaire. Voilà. Ozo comprendre? Oza mpe ozala exemplaire na eloko nangi naloba. Ezobanga nalobi kofingaka baboti te, nabimisa bato mpe tofinga baboti, menga mona place oyebi nafinga baparent na nga, c'est qui n'a kosa na population. C'est-à-dire, par je voulais dire, quand on dit attitude mupe, yo moko il faut la vraie mupe yango, parce que mupe aza mutu sango, azalaka sans polémique, sans rancune, sans bacontre-cœur, sans division, sans ba biloko moko boye yasali boye na osala yango ye tozala na disque, tosala yango boye ye omona mupe azala bongo te. Ozo comprendre? Donc nga na oloba attitude wana so ezali modèle. Modèle nyonso. Artiste kutu te, mokolo slogan tokolinga mpo biso bapepe to adapte. Na bino avant bo adapte. Ye moko faut azala exemplaire. Mais alakisi exemple wana na générique atangisi, toyoki Ferre azali, Fally Ipupa azali, nzembo abwaki bawera. Abwaki Ibrator. Abwaki. Mais aza musicien, abwaki Robino Mundibu, abwaki mpe déplique na kati. Mais eza problème ya minutage quand même. Ok, okobwaka bango ata na minutage, ata na basebe na bango te, mais ata na dédicace. Donc nayebi te kolia mpe suki na ti te, peut-être aa na baprojet ya mosusu mpe akotia bango na kati. Donc par là, moi je voulais dire que quand tu dis je suis saint ou je suis mupe ou je suis parfait, il faut mpe ezala bongo, ezala te ke boye tokomona nzambala ya basango, mpe na kati fourchette, mbeli, gp, grenade. Donc mais na libanda botieli biso meme. Donc so eza slogan ya bien, ye moko aza exemplaire, bafanatique baolanda na bango. Quoi encore? Sikoyo attitude wana soki boadapte yango ya bino déjà, totie bino mopanzi, tozela no sutani, totasi réellement après déjeuner ya nde olobi kolia esukaka kaka na ti te. Mais mpo na yo, polémique ezobongisa musique to ezobebisa? Oyebi te, soki totiki polémique, toadapte attitude wana d'abord et que arranger musique. Polémique. Te ekitisa su musique. Polémique ezalaka bénéfique soki bosala yango na nde balobaka concurrence loyale. Ezalaka bénéfique bongo ndeni masa nanga abetaki kuna neti kuna bapolémique bafina so Zakari Bababa sur le mola afulaka Wenge, polémique en vrac, surtout totala bafe vert jiba obeta Élysée Montmartre, Wera abeti palais des sports. Est-ce bamisali bayebi yango, bapalais des sports, baélysée Montmartre, basali Wenge, motu bato badécouvrir basali wana. Mais polémique so ekomi nde nini ye aomona bosaleli messe noire, bokende wana ntina ndenge molili, moninga abima te, production mo boye esenga ye te, bofini ye. Ozo comprendre? Parce que polémique ekomi mabe, wana ekomi jalousie, ekomi kindoki, olingi moninga a promouvoir te. Voilà. Donc polémique na musique ebandi lelo te. C'est ça. Bavie na biso bagrand kale mpe batabulai baza kobeta mpe mwa polémique na kitoko ya biso beloliki ya motema mabe. Na journaliste moko alobi yo biso kutu tolingaka na biso te, nazalaka na ngai. Ekomi mabe. Yo na koaffecte na bafamille, bokokutana kasi ata na matanga, na feti. Yo na ti tomona yango kuna mpa na biso koyaka te. C'est-à-dire polémique wana ekomokabola bato ya solo. Mais soki ozalaki na ndenge art, ata na théâtre, ata na musique, soki yango polémique mo normal, mais soki mokoma mabe, bambasu, okangisi moninga na yo to okandaka moninga na kufa mpo yo tikala atanga nkombo na nga. Soki bateki mpe nkombo na yo te, olela na ndako oka batanga nkombo na nga te, nayebani te. Mais soki okoma otanga nkombo na yo, obi te vedette, bajeune talent. Donc bajeune talent po moto oyo akangisaka bato déjà, ata na Bible, soki moto aprive yo une seconde ya souffle de vie na yo, alingi yo te. Moni oza boye, moto atioka na cachot, dada déteste vie na yo mobimba. Kokangisa motu, non. Loya kutu grand pote, Nzambe awalibisa biso 77 nde balobaka kangisaki mutu boye, moto akodénigre, ako basuka mpe mitema baa bato. Mais faut koapaiser mposo déjà artiste, bato baotala yo ya mpe na bamutu mo boye akomi olanda mpe ezaleli na yo. Mais la oyokanisaka bato, la ofingaka bato, mais moto wana olanda o soki ayebi kodiscerne te, mama akoma mpe kofinga bato, akoma kokanga okangisa mpo kutu interne bakangisaki mama ko akopie. Faut balandaka ba bonne habitude. Moni Wera, bana tusu bavandi na bato, omona kaka Wera. Soki bamisa Papa Chéri, omonaki Papa Chéri na kati. Soki mpe bamisa Quartier Latin, nayebi te mope so badokaka ve Rambo, po ve Rambo azalaka mwa bacouleur ebele. Mais nayebi te so bamusicien nayebi mpe balingaki ya solo ndenge mpe alingaka bango droit, nayebi te. Mais bamisa Wera, omonaki de la Forêt, bamisa ya BCBG, omona babima libanda papamba te, balingaka ko bémission te, malgré mais balanda bamodèle ya baleader na bango. C'est ça. Ok, Kalouji ministre a ranki, tant qu'artiste et aussi comédien. Mm. peut être côté ya comédien parce que 2 jours, il y a déjà na moni ya ba vidéo. Non, na moni réaction ya Mao, je ne sais pas si c'est Mao. On a serre na biso. Voilà. Na vie na biso, nga na benga ba mes tonton adoré, Gianni Gianni Fay, o aza mobali ya Madame Labrina. Aza na bango na poto na bana, napesi bango mbote esika azali, napesi mpe momi Mao mbote esika azali, soki bazwi mpe libaku ya kolanda biso. Donc bambote na bino yango wana. 2 jours yango oyo aza na bavideo oyo ezocircule sur baréseaux sociaux en disant que frère tonton na biso oyo aza papa na biso mpe Mao, nani plutôt Gianni, koloba ke Mao akanga vie na ye ndenge akenda poto, azwaka mokanda na 2008 et après cela bayaka kobotola ye. Donc souffrance en fait, aose plaindre mpona oyo ezokóma na vie na ye. Eza Mao mutu aza à l'auteur ya mpasi ya vie na ye. Mais d'autre part, soki totali, tomoni ke Gianni na Mao baza na mwana oyo aza Candy Star bebe na biso. Napesi ye mbote esika azala. Nameka mpe kolanda ndeko mama na biso Mao kala, ameka mpe koexpliquer na ndenge nini esalaka ke je ne sais pas. Ntango ozomona bavideo wana, toi tu te dis quoi? Baza bamikolo totalaka, baza bamikolo tolandi midele na bango, baza bamikolo oyo tose respectaka. Est ce que s'il y a un problème, faut baleka na télévision? C'est déplorable déjà, vraiment c'est déplorable. Na omona ba bamodèle, bamodèle na biso ya métier oyo tosalaka, baza koexpose lisusu biso, parce que quand on voit Gianni, bamona kaka théâtre. C'est ça. Quand on dit théâtre, bamona bapapa Elombe, bamona ba de Londres na kati, bamona basaisai, bamona bamasumu, bapapa na tout. So là oza koaffiche comportement moko ya bien te, yo monaka lokola yo moto eza nga. Mais ok, osalir métier noble ya bacollègue no tout. Moni bavie oya bavie na biso, bazalaka na esprit, bazalaka na komikitisa, bazalaka na respect. Donc nakino mabongo, bazalaka na respect d'abord ya mwasi na bafanatique. Oyo naleki na émission boye eza mpo bafanatique bamona nga. C'est ça. Bon, donc abenga bango ma deuxième famille. Donc bafamille na biso. Parce que na baprésente bango nini? Voilà. Là, présente bango bêtise, na présente bango biloko moko moko soki nalingaka bango mpe te. Bato tu bayebi makambo ya ve na biso Gianni Faya na mama Mao. Nini yango esilaka te? Nini esilaka? Bafinganaka anytime, basala na baboye, basala na boye. Non, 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 non. Na bolinganaka YouTube bazalaka te. Bafanatique bazalaki te. Parce que bafanatique bakoma osibir badélire wana mpo ya nini? Ve Gianni oyo ave na biso, vraiment torespectaka yo. Okoki koagir makambo eza vie na yo personnel te, vie na yo privé. Okoki koagir yango na internet te. Mais Mao azala ndoki po kindoki yango ebimi lelo. Mais là bana obenga na chéri mon amour, bokobenga ntina na niveau otp zemi la otp zemi boboti bato bakefe obota na ndoki. Donc je pense pas, je pense pas mère akozala na mabe na ye, yo mpe okozala na bamalamu na yo, mais totraitaka makambo wana derrière la caméra. Babenga yango de linge sale mpe c'est la famille. Okobenga makambo wana te. Tala Mao, basali nga délivrance, bakangi yo ndoki. Mais soza ndoki ya solo, luka mpe baparcelle na ndenge na yo, basala yo délivrance. Okoza mpe ndoki, mais oyaki ndoki moko inconsciente. Ye moko oyebi te ozalaka ndoki, or oza ndoki. Na Tendresse Dibinga, bon, nanga na condamné Tendresse, mais ye aza na faute te mpo aforce toki benga. Mais vela ozoka idée wana ke na obenga déjà bajournaliste mpo na salir vie ya Mao. Mao aosala mpe vie na ye. Mao akoma na ceinture présidentielle, ye bengo ti Mao akoma na ceinture présidentielle, atambolaka na mama mokonzi. Mais là vele olinga osalir image na ye, olinga odénigre na famille na ye, na bafanatique na ye, olinga oseme nini na mito ya bato. Akoma malheureux, so akomi mpe malheureux, babenga tala mama ya mwana ya Gianni akoma kutu kolia na fulu. Tala ma ebazongeloka ebana korattrape mpo bobota wana nani Mao abota na Gianni, ezongeli yo kaka. Oyebi, à un moment donné na théâtre bando bengeka Mao Gianni. Velanga Gianni Faya, maîtrise de soi eleki nyonso. Biso tolandaka bino. Parce que jusque là non, on a moni réaction loba peut-être, hein, non, on a compte internet c'était Mao a gardé dans le silence, hein? Mao a gardé dans le silence. Pourquoi Mao a gardé dans le silence? Okoloba nini na Mao? Conseil nini okopesa Mao? Mama na nga. Conseil nini okopesa Gianni vient na biso et puis madame na ye aza na ndako Labrine. Parce que je ne crois pas mobali akosala émission bongo, peut-être basolola mpe na madame na ye. Ozomona so ba difficulté eza na foyer affectaka biso nyonso. Soki oza mobali na nga wana problème, nga mpe na na papa, eloko nini okoloba na bango lokwa famille? Parce que Labrine mpe azalaki comédienne. Gianni comédien, Mao comédien, donc on parle il y a famille oyo eza artistique. Donc comme conseil na banda na mama Mao, mais amoni silence oyo ozwi, ata ba intoxiqué, osala droit de réponse. Nga na part na nga na oyebi soki kosala yango te, parce que c'est lui qui s'explique s'accuse. Nga na olinga ogarder silence wana nde balobaka na Bible: gardez silence et moi je combattrai pour vous. Gardez silence wana oyo déjà vi alobi, alobi oyo déjà epanzani, epanzani. Yo soki oza coupable te wana, innocente, kanga silence, garder bande na yo, korépondre ve na eloko te mpo azalaka papa ya mwana yo. C'est ça. Mpona bapara baobendana etraumatisaka mpe mwana. Po bamasi na bana obenga, mais Andy Star, mais ta papa na bino, mama bino baofinga na bandoki, boza kotraumatize espoir mwana. Biso baparent toyebi valeur ya bana, tolela mingi mpona bana. Donc mare nanga Mao, garder silence, limbisa, korépondre te. Mais na ve nanga Gianni, na osenga maîtrise de soi, ezala mobali, parce que wana baleki mpe ebele tozoya là, osala bamakambo oyo eyebomela mpe bapete ebele baconfiance na bacouple na bango, ezobomela biso baconfiance, ezobomela bandeko na so basi mpe baconfiance. Donc ve bino ba baleader oyo bosali banzela, makambo to barégler yango na internet te. Donc eza mpe na maîtrise. S'il faut osenga ba excuse, etangami na kati, vraiment mawa trop. Ozomona mawa trop. Donc bozosalir bato, botanga na baa baresponsable, bana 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 basi, ça fait vraiment. Et puis tofingama sikoyo na monde, na monde mpe ya internet yango, toza sans valeur, ta bacomédien basongisongi, bamandia, bandoki, banani. Ah, vraiment, nani bate nazongi nanga kobeta babrique to bakosala échafaudage. Awa ngambo nasalaki yango, awa ngambo nasalaki yango, parce que boulot na biso ezalaki mosala mo noble, mais ekomi nango, ekomi nango, donc respect yango su te, ya so na valeur te. Donc ekomi nango mpo bavena baa baicone, bato batalaka bango. So olobi mabe, bato tu bakoyoka. So olobi malamu, bato tu bakolanda. Donc et puis mama Labrine, yo oyebi nde bafere yango ebanda. Soki ve alingi asilika mpona mao, zonga ata na chic choc nde bozalaka wana. Sere na nga, malgré nakoma lelo mobali ya, nakoma mobali, nakoma mwasi ya mobali ya sere na nga, mais le vin déjà tiré dama esopana. Nakalmaka mpe mobali na nga na palin te. Chéri, non, aza mama mwana oyo déjà bokabwana. Quel que soit, quel que soit, déjà oleki na délivrance, c'est pas important koleka na internet ofinga ye. Donc parce que là ozofinga mwasi, nga mpe naza mwasi. Mwasi azalaka être moko sacré. Nzambe asalaka bino, alalisi biso, atire, acréé yo. Donc oza être moko sacré, bozwa ntango kokoze na Nzambe. Et puis oyo kokoza mpe na Nzambe, toyebi te Nzambe ayebisa bino nini. Oza comprendre? Donc biso toza obligé ya korespecte mwasi. Mama balobi mwasi atongaka mboka te, na ndima yango te, parce que multiplication ya mokili avo esalama, il faut mwasi azala. Mwana yango alobaki bongo ke mwasi atongaka mboka te. Siko multiplication mokili esenga su mwasi yango mpo ya nini? Je déteste. Vraiment. Donc je suis pour les mamans. Nakoteli mama Mao mpo aza mama na moloka, mare abotinga. Au nom de tous les femmes du monde, tosengeli ve Jani pardon sincère. Bolimbisa ye, aa mutu akosumbuka mpe na makanisi na maloba, mais bolimbisa ye. Mwasi apesa mobali conseil te, aza mwasi mabe. Mais na so la brine conseillera ve Jani parce que amobali na yo. Ok, merci beaucoup. J'espère que le message est passé. Toujours qui était déjà dans la émission, qui quitté sans qu'il n'ait pas mbote ebele na taboch, mon ami, mon frère. Le père. Aswanisa nga kaka ya finga nga na yeba pe lo pe to welela nga na ti lelo na yeba te. Je te salue, mon ami. Mutambunda mo me a véhiculé, mutambunda me a véhiculé ana fuga. Nga bilamba tati na na lemba kuna ngesu kotala te. Je salue aussi Braton, mon ami, mon frère, mon président aussi. Il faut topesa respect na président et Braton, je te salue. Il y a pas sorcier. C'est pas sorcier. C'est pas sorcier. Position na ya ndenge. Ekomi d'ailleurs na 80%. Ve na nga Aisha Motopamba, ve na ngai Ibrahim Kalemba, le berger David na Londres, na nga Astrid Moulenda, Temple du plaisir ya Charlie Prince, bato tout bolingaka musique, attendez-vous à un album sérieux, professionnel. C'est pas sorcier, il n'y a pas les insanités, il n'y a pas de makelele, parce que crier, crier, c'est pas chanter, il n'y a pas de rancune. Il n'y a pas de compte à rendre. Il n'y a pas de compte à rendre. Ok, musique, vraiment, donc, il faut avoir confiance. Nazoloba ngo parce que nga nazalaka na studio, naoyoka batexte, nazoyoka bamélodie, c'est riche en couleur. Featuring na Papa Chéri eza déjà makambo ya danse. Azoyemba kala te. Fe nanga Rimi Kilola, bakobwaka ye na nzembo wana. Fe nanga Rimi Kilola, Disha Kalambi ya Gifukiadi, nakobosana te. Nani misusu? Bato baza ebele, baza ebele, baza ebele. Mama na Zion, BBC Lukamba, Trezege Mowalawala, leka bato ya Jino Mowalawala, nakobosana mpe te. Masa nanga Bogali Bongongo akobetisa Nono Fuji na Turquie. Et enfin Nono Fuji akobeta acoustique na Turquie na bokasi te ya Bogali Bongongo. Basololi na Papa Chéri. Papa Chéri andimi. Oh, Nono Fuji, eh, ke défendre BCBG ya Matete na bino, boa bachampion na minute oyo. Napesi mpe mobikisi, napesi mpe mobikisi, mobikisi champion. Napesi Décor Ilonga, je t'aime, le véritable je t'aime, Blanchi Maïfoudre, mpo namonaki je t'aime mobo abimi na Aza je t'aime akala. Je t'aime mobo. Comédien kala tuna. Oh, ofingelaka bamama na nga. Aza comédien kala kobosa. Oh, ofinga bamama. Aza comédien kala. Ah bon? Depuis Major Bisadite, bato nyonso basala passage na Les Amis bayebi ye, ba José de Londres bayebi ye, ba Bibiche Tuse Kusiara bayebi ye, bato nyonso basala. Aza comédien ya kala, malgré baproblème ezalaki liboso. Mama Top na problème na ye te, naza na temps mpo na ye te. Aye sikoyo mikolo ezotumba nde mira esa na étoile. Oh là là, a respecté bamama oyo deya moto akala. Abi baza bandumba. Non, iposo mobali mpe mobali mpe azalaka ndumba te. Mobali lobi mobali aza ndumba. Te, mobali ya ndumba mpe azali oyo aza fidèle te, alali awa, alali awa, alali awa, alali. Akona lobaka ko mobali na mwasi, moto alongola zemi mingi ya mobali. Mobali na mwasi, moto alongola zemi mingi ya mobali, parce que biso nde sperme na biso yango epesaka mwana ti la. C'est-à-dire soki obimi nalataki préservatif, okosala vexement na kati ya préservatif ti sperme oyo bwaki wana eza nini? Mwana ti. Oyo nasala beta aza na kosala yango bwakage libanda, nzila la kosala yango libanda boye, obwaki mwana. Donc mobali na mwasi, moto alongolaka zemi mingi eza mobali. Yango mobali ya ndumba azali. To respecte bamama. Non, finga mama ndumba te. Baza na eloko te, bazalaki juste kokota bamabala. Je t'aime oza ancien makambo nde dada yebisi nga. Pardon, yo oyebi te? Nayebi ku te. Yo oyebi Je t'aime, ouais. Ya Blanchi Maïfoudre, azalaka na Plus que Vainqueur. Pendant que Je t'aime. Azalaki na Plus que Vainqueur na groupe moko bayo répété mpe na Lemba. Donc napesi Kanto Esprit d'Amour. Kanto leader. Mbote mpasi azali Anse Luzolo, Mike la Duchesse, Sida Bilele, incontournable. Voilà, José de Londres. Donc, bango, et puis, venanga Odilon Mampuya, Guy Basket de continent. Topesi mpe bambote place azali. Vraiment, bato bateni biso rigueur te, ezalaki nango analyse. Voilà, analyse. Na musique nalobi Innoss'B alakisi niveau na ye, azwi Tchaku atie na cage, elakisi ke ye niveau na ezali yango ya batchaku, aza na niveau ya kokóma pa Aigle te. Pas la na biso Gianni Fire, tolobi veut respecter bamama, le linge sale se lave en famille. Na baalbum oyo ebimi, nayoki Libanga ya Bercy, nayoki Allo Allo ya Fally et c'est pas sorcier. Na ebimi te, na ebimi te. Oyo ebimi mpe na koloba, oyo ebimi mpe na kolobaka ebimi. Yo oyebi oyo ebimi na ebimi te, mais natangi te neti nini oyo oyebi. Olandi ya Innocent? Innocent. Mpe. Yango mpe ebima mpe déjà. Babibi obima libanda te. Nango abutu me libanda te, nango abutu libanda mpe. Tozocite déjà na émission, tozocite déjà. Nango abutu me libanda te, mais libanda ngo mpe namona eloko te, nini oza wana. C'était ye moko ozobala mpe me libanda te, ye moko libanda ngo oza te, sikoyo totika libanda vie. Ah, donc oyebi déjà moto yango. Kimbi minaka kasi balobi okoma libanda te, bino te, nango alobi o. Mpo libanda ngo omona mpe motu te. Zila na peut-être ala mona te. Excusez-moi. Ministre Rankine, donc avec lui c'est toujours comme ça, nous sommes déjà à la fin de notre émission. C'était ministre Rankine. Sala ozongelanga motema nanga ekoki kobenga maliwa. Sala ozongelanga mpo motema nanga ekomi obenga maliwa. Batexte na kati ya nzembo album ya Ibrator. Non, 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 bacontre maître na bacontre maîtresse nyonso bozala. Programme ezali. Tozalaki tofongoli makambo. Donc vendredi oyo déjà barep ezongi na Véronica ndenge ezalaka kaka vendredi na dimanche. De quelle heure à quelle heure? De 7 heures ti ba 22. Tozala wana. Il faut mettre tour anytime, surtout bino ba journaliste, il faut ozala au milieu du village. Singa aza au milieu du village. Ozala nous sans problème. Donc 89 64 36 268, plus 243 89 64 36 268. Napesi bato tu balingaka Kaluji mbote, mbote boboto bondeko. L'amour du prochain, le vrai amour du Christ soit notre partage du jour au lendemain, par le nom puissant de notre seul Sauveur et Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen. Merci beaucoup. Ça est fini pour aujourd'hui. Restez toujours branchés sur Dada International Télévision, le choix de l'excellence. Je suis là, moi, votre humble servante, la femme à plusieurs options. Merci, très chers abonnés. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Bah, oh, nous sommes s'abonner. Restez toujours branchés dans Dada International. Vous savez, ça, la mara, tout ça, la parce que Bibi Lobi, oh, asalité, Ali. Dan Lubaki. Ah, Tarou Samba, Tarou Samba, 10 sur 10, mon vieux. Merci beaucoup pour le soutien. Je salue ma grande famille, la famille Kandakanda en direct de Bruxelles, Yves Mwambaya. Yafatou Kandakanda, je te salue. Ali Massimango, Kandakanda, Yafeza, Kandakanda en direct des États-Unis, je te salue. Mon grand frère, le médecin, donc je salue Princilia Kandakanda, Ornella la vraie, Omba Kandakanda, Feza Kandakanda, je salue Mariam Kandakanda, Ramsès Kandakanda, Internet Namaboko, Ye Kaka, check, check. Hortense Moutoile et ma copine, je te salue depuis quelque part. Françoise Kélé, joyeux anniversaire à notre maman, hein, maman Véronique Litanda, joyeux anniversaire. Oh, joyeux anniversaire, wana joyeux. maman Moutabota, Françoise Kélé, mon amie depuis d'enfance. Non, la pesi bato nyonso balingaka biso topesi bango mbote. Lina mo que je te salue, Nancy mo que je te salue, Jocelyne Bakonzi, bino nyonso, ba copine nanga nyonso, Nathalie Capitao, Nathalie Capitao mon amie, malgré mikolo beta ndeti ka osaka ndeti ozate, ndeti omona te, ndeti oyoka te, mais nayebi ke ozali, omona pe oyoka, je vous salue partout. Bato nyonso bapesa biso confiance, restez toujours branchés. Tarou Samba, 10 sur 10, mon vieux. Yende, en direct de Paris, merci. On se retrouve prochainement. Merci Christian derrière la caméra pour le zoomage. Merci beaucoup à Jonathan. Hein. Merci beaucoup, nous sommes ensemble. Au revoir. Problème n'a été dans un temps pour n'a été. Ayo, siko mikolo ezotumba nde mira esa na étoile. Oh là là, à respecter ma maman. Oya deya moto akala. Abi baza bandumba. Non, iposo mobali mpe mobali mpe azalaka ndumba te. Mobali lobi mobali aza ndumba. Te, mobali ya ndumba mpe azali oyo aza fidèle te, alali awa, alali awa, alali awa, alali akona. Lobaka ko mobali na mwasi, moto alongola zemi mingi ya mobali. Mobali na mwasi, moto alongola zemi mingi ya mobali, parce que biso nde sperme na biso yango epesaka mwana ti là, c'est-à-dire soki obimi nalataki préservatif, okosala vexement na kati ya préservatif ti sperme oyo bwaki wana eza nini? Mwana ti. C'est ça. Oyo nasala beta na naboka na kosala yango bwakage libanda nzila la kosala yango libanda boye, obwaki mwana. Donc mobali na mwasi, moto alongolaka zemi mingi eza mobali. Yango mobali ya ndumba azali. Voilà. To respecte bamama. Baza bandumba. Non, finga mama ndumba te. Angola, baza na eloko te, bazalaki juste kokota bamabala to Non. babi moko. Je t'aime oza ancien makambo nde dada yebisi nga. Pardon, yo oyebi te? Nayebi ku te. Yo oyebi je t'aime, ouais. Ya Blanchi Maïfoudre azalaka na Plus que Vainqueur. Napesi Je t'aime mbote. Azalaki na Plus que Vainqueur na groupe moko bayo répété mpe na Lemba. Donc napesi Kanto Esprit d'Amour Quant au leader. mbote mpasi azali Anse Luzolo, Anse Mike la Luzolo, Duchesse, Mofondea. Sida Bilele, incontournable. Voilà, José de Londres. Donc bango et puis venanga Odilon Mampuya, Guy Basket de continent, topesi ye mpe bambote place azali. Vraiment bato bateni biso rigueur te, ezalaki nango analyse. Voilà, analyse. Na musique nalobi Innoss'B alakisi niveau na ye, azwi tchaku atie na cage, elakisi ke ye niveau na ezali yango ya batchaku, aza na niveau ya kokóma pa aigle te. Pas la vie na biso Gianni Fire, tolobi veut respecter bamama, le linge sale se lave en famille. Na baalbum oyo ebimi, nayoki Libanga ya Bercy, nayoki Allo Allo ya Fally et c'est pas sorcier. Na ebimi te. Te. Ne ebimi te. Oyo ebimi mpe na koloba, oyo ebimi mpe na kolobaka ebimi. Yo oyebi oyo ebimi na ebimi te, mais natangi te neti nini oyo oyebi. Olandi ya Innocent. Innocent. Mpe. Yango mpe ebima mpe déjà. Babi bobima libanda te. Nango abutu me libanda te, nango abutu libanda mpe. Tozocite déjà l'émission, hein? Tozocite déjà. Nango abutu me libanda te, mais libanda ngo mpe namona eloko te, nini oza wana. C'était Ye moko ozobala mpe me libanda te, ye moko libanda ngo oza te, sikoyo totika libanda vie. Ah, donc oyebi déjà moto yango. Kindu minaka kasi balobi Ah, libanda bobima libanda te. te, bino te, nango alobi o. Mpo libanda yango omona mpe moto te. Zila na peut-être ah bamona te, excusez nga. Nini Sarankina, donc avec lui c'est toujours comme ça, nous sommes déjà à la fin de notre émission. C'était ministre Rankina. Sala ozongelanga motema nanga ekoki kobenga maliwa, sala ozongelanga mpo motema nanga ekomi obengama liwa. Batexte na kati ya nzembo album ya Ibrator. Non, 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 bacontre maître na bacontre maîtresse nyonso bozala. Programme ezali. Tozalaki confiné te na mboka na biso, tozali na temps d'urgence. Tofongoli makambo. Donc vendredi oyo déjà barep ezongi na Véronica ndenge ezalaka kaka vendredi na dimanche. Ah, de quelle heure à quelle heure? De 7 heures ti ba 22. Tozala wana. Il faut mettre tour anytime, surtout bino ba journaliste, il faut ozala au milieu du village, hein. Singa aza au milieu du village. Ozala nous sans problème. Donc 89 64 36 268, plus 243 89 64 36 268. Napesi bato tu balingaka Kaluji mbote, mbote boboto bondeko. L'amour du prochain, le vrai amour du Christ soit notre partage du jour au lendemain. Par le nom puissant de notre seul Sauveur et Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen. Merci beaucoup. Ça est fini pour aujourd'hui. Restez toujours branchés sur Dada International Télévision, le choix de l'excellence. Je suis là, moi, votre humble servante, la femme à plusieurs options. Merci, très chers abonnés. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Bah, oh, nous sommes bah, s'abonner. Restez toujours branchés dans Dada International. Vous savez, ça, la mara, tout ça, la cara, parce que Bibi Lobi, oh, asalité, Ali. Dan Lubaki. Ah, Tarou Samba, Tarou Samba, 10 sur 10, mon vieux. Merci beaucoup pour le soutien. Je salue la, ma grande famille, la famille Kandakanda en direct de Bruxelles, Yves Mwambaya. Yafatou Kandakanda, je te salue. Ali Massimango, Kandakanda, Yafeza. Kandakanda en direct des États-Unis, je te salue. Mon grand frère, le médecin, donc je salue Princilia Kandakanda, Ornella la vraie, Omba Kandakanda, Feza Kandakanda, je salue Mariam Kandakanda, Ramsès Kandakanda, Internet Namaboko, Ye Kaka, check, check. Hortense, Hortense Moutoile et ma copine, je te salue depuis quelque part. Françoise Kélé, joyeux anniversaire à notre maman, hein, maman Véronique Litanda, joyeux anniversaire. Oh, joyeux anniversaire, wana maman Moutabota, Françoise Kélé, mon amie depuis d'enfance. Non, la pesi bato nyonso balingaka biso to pesi bango mbote. Lina mo que je te salue, Nancy mo que je te salue, Jocelyne Bakonzi, bino nyonso ba copine nga nyonso, Nathalie Capitao, Nathalie Capitao mon amie, eh, malgré mikolo beta ndeti ka osaka ndeti ozate, ndeti omona te ndeti oyoka te, mais nayebi ke ozali, omona pe oyoka, je vous salue partout. Bato nyonso bapesa biso confiance, restez toujours branchés. Tarou Samba, 10 sur 10, mon vieux. Yende, en direct de Paris, merci. On se retrouve prochainement. Merci Christian derrière la caméra pour le zoomage. Merci beaucoup à Jonathan. Merci beaucoup, nous sommes ensemble. Au revoir. Ici, c'est 3 jours Air Force One, l'avion du maître. Mais c'est mon père. Eh, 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 biso nyonso totala awa. Tosabonner massivement na Dada International TV. Hein? Dada International TV. Tosabonner massivement. Yo linga ba makambo bien awa polémique ya la rate. Awa mon